artiste en danger na ye ya kimuyibia baby saka réputation na biso a baby sina réputation famille nanga grand frère nanga aza cadre aza cadre auto zo pension aso me ko manquer grand frère nanga a toloba na batwa lobi yaya yandi mosi yandi mosi se akufa ikala na Afrique du Sud azoka soni ko kenozwa ebembe na ye. Yango moni mon frère soki na tangi kombo ya staka Congo te même na matanga ya nazolanda ya de FAO et na yoki azoloba et ne fondait pas à la téléphone ngana lui voilà voilà les escrocs na koloba à la téléphone donc heureusement la que escroc et le mutu mobimba ngana wangani ye ndenge lita bemba wangana ye era ya kawa batuna ye chaka Congo lobi na ye biete age somba kwanga munene na ba Congo ya kocha okolo kwanga c'est un voleur ngana lobi yango na ye bike ba kozwa ya mbaka ye mais c'est un voleur. Merci. Popo bako publier n'importe qui te. To mona ka bato belé ba ya ba leka ka ba mikozi pe baza. Est-ce que bazo publier bango? Jamais. Eh na ko bosa na te po na nga et loko wana na sala ngo po président yala ka yala sala kango. Na mona ka mona matanga de FAO. Aleki wana batuni moyo ko sala na long azande ko na nga ya Congo Central. Bande kwa bandundu nyoso. Vraiment. Merci, merci. Mpang na benou me futuka. Be va dila, oh après Kester. Nge kwende diaka, wano. Mukele. Grâce à Mama Denise. Mounou andiaye, mukele. Be landa ba conflit ya bantou na benou fe, oh non, ba ina. Ina ke salapidea. Tala. Mbouke vanda kamarada mwa na chasseur. Kana. Avant tata kwena mpinda